Fondation Joyce, Motema Nayo Seo, Zénith Basse de Besse, Chance Bouillon, Motema Nayo Seo, Zénith Basse de Besse, Mouki Sansinde. Ce n'est que basse, Azalakana, tribalisme, la baye mignonso. Yamboka oyo show ki ome akustike makila wa champion satellite ya lindana na ye li passe ya mimi che passe zenite obe di se geo traya mone oyo zenite bon bilo konyoso ya kalite ezalaka na motu na ye zenite mon prestige ya no kanon ya mama charline ya ya.